Bien aimé, na ibisa yo moko ya bien, et ça le bien. Kolela lela raté comme tungi sara penza pété so makambo zo umela. Parce que ça makambo so sonza mosala on a volonté na et non comme toi tu pries parce que tu pries beaucoup. Na sala rabagène, na sala bas offrande, na sala raboé bien aimé. Nzama ko peso succès, ne loko mo ba tire pas nous quoi passer. Douleur moko boye, mais nzama ko se glorifier na kati nango. Na ibisa yo en particulier ko lela te. C'est la volonté de Dieu ou bien cette fois-ci dit Seigneur, quand tu as très mal avec cette histoire, le banco n'a pas mbolo pour la solo oyo, n'a pas mbolo pour la relation oyo, n'a pas mbolo pour la mobali oyo, pour la moi azonyo kolanga, azo salanga passi. Et laisse-moi te dire et mettre ça dans ton cœur, Dieu est fidèle et juste. Alors c'est le boulam. Que Dieu te bénisse et prends courage. C'est le pasteur Estengales assuré qui t'aime beaucoup et qui sait que na obunga te po ona landi yemuta benganga ba mage bazalaka na idée moko génial, c'était pour adorer Dieu. Mais Hérode alinga kite bango ba komisa Yesu. Ozana Hérode na famille o alinga kayo komisa Yesu te. Moyibi kazo commettre erreur parce que place moko okotate ils ont réservé qu'ils ont domaine yanzambi. Yemoko akota kalanda ki ba mashti na ndoto. Tika nzambi alanda ona bandoto. Andi misaka o mikolonyo surtout ke yo oza ya ye. Oza mosali na ye. Mais moni mokilezo pesa yo comme genre te oza muta masanga, o muta ba drogue, o muta kindumba te. Okokota na kati ya destinée. Parce que l'Éternel ne te laissera pas comme ça. Alors dis... Maman congolaise ya Kinshasa, ya Braza, ya Angola, pe ya mokili mobimba. Nalingi na lobana yo parole d'espoir moko, nalingi na lobano lika moko, oyo ezotala ba 2030, 2032. Miyo yoka ngo lelo. Tala charge ozanango. Tala nzambe ninga pesi yo bana ya basi to ya mibali. Ozana bana 4, ozana bana 5. Ozana bana 6 nzamba pesi yo bango. Bon, tala sikoyo bana wana vivre na bango pendant plus de 80 ans na bana wana. Ozalaka na bana na yo wana bango bakokene baboti bako lolo ya ndenge nyonso tu yo fo zalo mona ba génération wana. Siko eloko nini ezosala ke okoma kobunda bunda na ba pigeon, obundaka na ba soso, obundaka na ba ndeke, ozobunda na ba chaku, ozobunda na ba détracteur moko bazanga na bango tina, bazolinga ba déranger destiné na yo. Yo mona ba génération na yo te. Yo lokolo za faible en esprit, okota ndako. Balobi na ngai, makambo basala ngai, oyo nyoso te ko sala eloko te, bwaka yango na simatala venir a bana. Oza na génération combien na ndako? Surtout le boti mapasa le ba biso bozala mapasa. Le ozana ba génération belé. Maman, concentre-toi na bana na yo. Tala bana, tala venir a bana. Oyo nyonso te tika na mokili awa. Bango bako vivre. Oyo bango bazo seka yo. Bazo chola yo. Bazo lo mabe na yo. Problème ezate lelo. Bazela bano wa mina libumu na yo. O bako sala. Bango bako tika na histoire. Bango le wando témoignaka. Makobote lengie mwasi yo baseka ye bafinga ye baloba za mukuse aza kitoko te tela munene me bano ya bimisi yo bakomi ba ministre bakomi bato ndeko nanga mwasi tala liboso longwa na distraction longwa na kosangana bato zo sangana na bango oyo ya tika nzamba kamusa bato na faveur no na ane o bato banda kozanga maloba baloba o kaka ye bato banda kotatoni eza yeto yete ya nzambe. Il y a des gens qui cherchent à te faire du mal en cachette. Ça se retourne contre eux, ils te traitent de sorcière. Ils savent pas que tu es un enfant de Dieu. Bonjour, bonsoir à quelques d'entre mes suivants partout tous les pays en Afrique, Europe, Océanie, Asie, États-Unis. Partout où vous êtes, partout là vous êtes, que Dieu vous bénisse. Premièrement, je rends de grâce à Dieu
Parce que Dieu nous a gardés, il nous a donné la vie, il nous a donné la souffle de vie. Il nous a protégés. Il n'y a que le seul Dieu qui nous donne la souffle de vie. Ce n'est pas ton père, ce n'est pas ta mère, ce n'est pas ton mari, ce n'est pas ta femme, ce n'est pas tes enfants. Tes enfants. Il n'y a que Dieu, Yeshua Mashiach, El Shaddai. Merci, ton Père, pour ton amour, pour ta beauté. Qui suis-je pour se réveiller ce matin? Tu as fait ta grâce dans ma vie. Je te rends de gloire parce que tu es merveilleux. Sois loué, sois béni au-dessus de tous les noms. Merci. Laisse que ton Saint-Esprit Saint qui nous garde, qui nous couvre, qui nous protège. Je brise toutes sortes d'esprits qui ne glorifient pas ton nom. Par le nom tout-puissant Seigneur Jésus-Christ Nazareth et Yeshua Mashiach. Prends contrôle de toutes les choses et garde notre âme, corps, notre esprit. Prends contrôle, Seigneur Jésus-Christ Nazareth. Merci pour tout. Merci pour ta beauté, merci pour ton amour. Merci, ton Père, je te dis merci. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne 12 disciples de Jésus. Restez toujours branchés sur notre chaîne. Abonnez-vous et faites abonner sur les autres. N'hésitez pas, s'il vous plaît, n'hésitez pas. Abonnez-vous, c'est gratuitement, c'est pas payant. Et likez notre vidéo, partagez notre lien, commentez et partagez, s'il vous plaît. Je salue tout le monde, toute la personne oyo ba courage biso, ba oyo ba sepela cannabis, surtout mes amours, mes abonnés, mes fidèles, surtout ba oyo ba komataka ba laikaka, mes fidèles, des abonnés, mes amis, bonjour à vous tous, je vous love. Bonjour à toute ma famille, bonjour à mes amis, bonsoir à tout le monde, à quel que vous entrez me suivre, je vous salue. Que Dieu vous bénisse. Napesi bambote, premièrement na famille nanga mobimba, famille bagena ma famille bakowanga. Napesi na papa ya botanga, mbote, maman pe ya son âme. Oyo nyonso ayebi aza na kati bambote na bino. Plein de bonnes choses à vous tous. Naye kopesa mbote na grand M, na grand H. Là tu es, bonjour à toi. Oyebi HM. Naye kopesa mbote na ba bone nyonso na ba camarades ba connaissance. Na pesi na Anna Veta Air France. Hôtel monene se retrouvé na ville na komelenga. Dommage eza na kati ya portable na osalela na Kinshasa na 24. Flata monene Anna Veta Air France. Na ekopesa mbote na famille Mbala Bosco, Jean Mbala et Germaine mbote na kati na Marlene Soki mbote, Nicolette Ngid mbote, Huguette mama ya Blanche Rite mbote. Na ekopesa na Lotan mbote. Na pesi na papa na ngai azalaka na États-Unis, papa Aimé Mopolo mbote. Na ekopesa na kato ya ngai Mireille Makesi na Lubumbashi mbote. Na pesi na fra na ngai eda na kati na Fiti Sud mbote. Na pesi Pasteur Ares mbote. Na pesi bandeko baso na yebi mbote.
Moi si atanga te na kolinga ete pona akosalela bana na nga devoir te. Eh! Il a mon kilo il a mon salité kilo. Oh! Ba mama. Naina tuna bino Bino batu bolata kaliputa le 8 mars. Boye batina bolata liputa le 8 mars. Boye bate ezaika mutu moko mobali pe lisusu. Boluka histoire wana. Boye batina maputa ya le 8 mars obino bolata la maputa. Eza likambo bolata la liputa te. Ezaka histoire ya mwasi ba sabotaka mwasi. Et loko mwana mobali asali eza sabotage. Ya kolinga mwasi wa tanga te. Yo mama, yo lataka liputa le 8 mars. Ozui video o telemisi. O bandi ko sala challenge ya salité ba fingi yo. Ozo sala la mo challenge ba fingi yo mama. Le 8 mars tango ekoka yo lati liputa. Mwasi wa kufela ka likolo ya ba finga ka biso o liputa o yo lataka. Non. Na monte makasi. Liputa o yo lataka wana ya le 8 mars. Yebaka mwasi babomaka mbasi. Babomaka basi. Pona déclarer ki droit na ye. Yango wana babomaka le 8 mars o yo lataka liputa o ita musoyebi na ote. Sikoyo yo mamango mobali moko abimi lisusu ayebisi oza zoba okolingote. Akolinga yo mais oza na forme mususu. Yo ki bongo yo keleng. C'est-à-dire bino nyonso bosali ba challenge na bino na ba vidina na maloba wana seke bino nyonso botanga. Seke bino nyonso ba famille na bino za ki bien pour na TikTok na ba réseaux sociaux ba nyonso bazangi na ba famille ki toko ya bien na famille na miza bien te. Biso mila petit na bikedi. Tamsoko sur makasi bon po ani c'est que yo tanga te oui na koti na ranja batanga te oui na famille a passe oui na famille a pauvre oui na ndimi yango le 8 mars yo lataka liputa oyebitina na ngote balinga ba sakana mwasi a telemaki azwaki décision ya vie na ye ba bomaki ye yango wana yo latela ngo liputa. Lelo lisusu mobali moko abimi afingi yo mwasi ozwi video bandi ko tambisa wana eza ba video bino boko sela ngo ba challenge te ba mama eza ba video bino boko sela ngo challenge te toke wapi tokomi wapi yo mibali ba respecter biso te okota na live mombo mobali ofinga basi ba mama ba appuyer biso okokuta na live moko boy mwasi azo mobali azo finga azo saboter mwasi mobali azo saboter mwasi bande ko basi bazo kumisa ba yemeli bino nzembo libulu soki oke libulu pene mwamba soki rouge soki nini soki biloko nini ba détailler nzoto mwasi nyoso ti yo mwasi ozui susu video wana kaka esa bino ndeni yo mibali ba opesa biso respecter est-ce que ma garçon na za muto botike ma na TikTok na bopete signaler compte na pumbwe poboye ba ki ba mama ba sepeli te ne loko sali aya koyebisa biso niveau ya classe ya mama na ye aya koyebisa biso niveau ya classe ya ba neve na ye aya koyebisa biso niveau ya classe ya batu baza na famille na ye batu nyonso bazoya osala lolendo na bakati ba TikTok bolandela ba vie na bango bolandela ba famille na bango pasi na pasi ba misusu baza po batanga mama tekiliputa bilamba nyonso etekami mwana na nga tanga classe ba mama msusu bazaka na maputa wana te ba mama msusu bazaki na ba chaînette or te ateka po mwana na tanga bokumisaka basi ya baluba po na nini mwasa muluba ataza kitoko azongala ndenge nini akolingazwa base ya masango atia liboso ya balabala bya lupangu ateka po atangisa bana na ye
po atangisa bana na ye même mana bato abandundu omona tata moko mutu abandundu akolingama ndoteka bakombo bakitalatala po atangisa bana na ye siko modele ya bana wana siko so tata na bango asuccès bon kana niveau primaire akuta na mobala modele olongba kuyo tanga te na okino wapi ya bakawa na ezali omoni maloba tato alobi mibali bafingela yango basi na kati ya ndako nga naza na kawana mutu abenginga matata mwasi yoka ndenge azofinanga nake na wapi mwasi moko tanga te nake no wapi zoba mwasi bafingi biso na bandako esili te abimi nango libanda yo mama ozwi salite ya challenge wana bandi oyungana nango bamama si kutoa maladi basi maboya maladi boyeba tina le 8 mars bolata maputa te boyeba tina le 8 mars bolata maputa te ndeko na biso mwasi basi batelemaka pona déclaration na bango ok pona déclaration na bango ba droit ya mwasi yango babomaka basi wana le 8 mars bokota ba documentaire botanga mo ba livre et ça bino moi bien ke boya olakisa biso bilamba awa na ba beauté belé botia botondisi ba plante kaka boy bio wana ngana ko nga mwasi tanga te yo sali video wana tango suka niveau ni biso to wana biso ba illettré to tanga te mais to liga ka basi ba conduire to zaka bana ba chance biso to tanga te to vivra ka kitoko na bino ba botanga te bino ba papa na bino ba kanga bino na ba kata mapango koso isa mwana wana te alisa lo ba français te bondani yo mono na bosangana na bango te bomande ba senta bino bomande ba vina bino koma zunguluke mais biso bano to vanda na mapango zo mona avenue yo moni so avenue na kuna na kata mapango na biso tolamba akaba 18h moto epelaka na ba 18h molile kota bino lupango na bino nyonso ba mama na nyonso ba matuka epeli moto bana na bazaka béni na vie bana na bazaka na ba chancard bangwana bandako mabala ba kondi bangwana bandako mabala ba kondi bangwana peso otalité boye bangwana ba vie ezokende kitoko baba na mope ba bosaka makasi yo mto koli na bonne vie batangisa ki epa tata na mama no yo ebisa biso niveau classe tata na mama na yaya na ekana ebisa mutu moko ekomi pe tango yo fosika yaya oleli mingi baseki yo mingi ekomi tango nzamba longola soni ekomi tango nzambe pe ase pambote leki minga bako ba vita zongele lisuzna na pesi équipe mobimba oyo na travailler na bango baza na Kinshasa mbote na pesi frère na ngai Gaëla Salema et Dominique Eugenia na pesi bango nyonso mbote héritier batu nyonso ona yebi équipe mobimba mbote Nzambe abatela bino Nzambe abatela biso a protéger biso lelo tozana mingi ya koloba te. Avant de parler des choses, je n'ai pas grand chose à vous dire. Je vous demande simplement de rester branchés sur notre chaîne 12 disciples de Jésus et puis tozana biso ya Nzambe na tout aratolo. Je sais, je ne crains rien. Parce que na Psaume 37, verset 5. Toke sous na Psaume 37 et toujours na verset 16. Potanga, l'Éternel nous a dit, Zamba yebisi biso nini bandeko na ngai. Mieux faut un peu de juste que l'abandon des méchants. Ouf, Zambé.
Oh, Jésus. Nakobanga nanga eloko te. Motema nanga ezolue. Motema nanga ezolue. Nazokoka te kokanga. Nazokoka te kozela. Oyo zali Nzambe. Fidèle ya bomoi nanga. Fidèle ya bomoi nanga. Fidèle ya bomoi nanga yo. Oye kokaki koyokisanga soni. Okamata olongola. Olinganga yambonga na linga yo. Oyo lobi ekokokisamaka. Oyo lobi ekosalamakanga. Yaya Yesu nanga yaya. Ya Yesu nanga yaya. Oh Nzambe. Si Dieu est pour toi, qui sera contre toi, mon frère et ma sœur? Personne. Nzambe nde abatelaka biso. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Personne. Confie-toi à l'Éternel, tu ne seras jamais déçu. Nazoti la bino ba vidéo oyo ya notre maman Esther Ngalasi na sepelaka mingi na mama wana alobaka ba parole oyo ezaka édifiant ezaka pe ya bien abi. Je suis assurée. Faut voir la confiance, l'assurance avec ton Dieu. Parce que tu le sais comment tu es en train de conduire ta vie vers Dieu. Nzambende assuraka. Biloko mokilo assuraka motuté, mon frère, ma sœur. Botala kani to fandaka 9 mwana libu mwa mama. Tuzalaka nu. Et ka tobota maka nu. Oyebi ba musulman bakundaka bato kaka nu, bantouré kaka na kitendi ya batouré na drap, basongisaka bango ni na cercueil, bazwi bake batumuluka libulu bongo kaka bongo bazongisi ye. Oui, parce que nous sommes nés poussière, on retourne à la poussière. Mais comme des chrétiens, il prend bazolete sabiso bilamba make balete sakabiso bilamba oyo ezaka yote moto olingi yango t'as pas demandé la volonté mais eux-mêmes font leur volonté. Balatisi yo elamba oyo yo sengaki te, bapesi yo oyo yo ozalaki nango te, balukeli yo cercueil bakundi yo. Pour le moment, il fallait que tozonga kanu ndenge toyaki. Ba musulman il fait ça. Bon, kotumba mutu normalement eza mabe, eza bien te kotumba mutu. Qu'est-ce que moi je veux dire par là? J'aime trop Maman Esther, la manière qu'elle parle. Je ne peux pas dire que je l'adore, je l'adore, non, on l'adore que Dieu. Je le kiffe parce qu'elle est trop assurée. J'aime bien notre frère Maître Chouara Mboma, si je ne me trompe pas. Il parle très bien. Il défend des mamans. C'est un homme qui a beaucoup de sagesse de parler. Parfois, on juge les gens selon l'apparence. Mais pourtant, Jésus-Christ nous a dit, boya ndenge bozali ata masumu na bino eza kotanga lokola mafuta na kokomisa ngo pembe lokola neige. Il a dit, vous tous que vous êtes fatigués, chargés, venez à moi, je vous donnerai du repos. Mais aujourd'hui, on est là, on juge, on condamne, eza bien te. Mon frère, ma sœur, tochikaka kokondanaka, tochikaka ko juger bato,
pour l'apparence. Kofinga, nous tous, on est êtres humains. Nous tous, on va mourir. Mutumoko takotika na se ya mokili oyo. Totika mpe babiloko moko bwezanga tina. Pourquoi on est trop dans les distractions? Tosenga esprit ya sagesse. Salomon asengaki esprit ya sagesse. Même ba pasteur bolingo eza susuté. Même le gens bolingo eza li susuté. Et pourtant la parole de Dieu, Jésus-Christ l'a dit, aimez-vous les uns les autres comme je vous avais aimé. Tia koma kina kwa senga kikaka bolingo. On s'aime pas. Oh. Tika likambo kosala sangisa. Ozana problème na Rachel, obengi okuna o initié, obengi okuna o initié. Ce n'est pas bien faire. Si ozana problème nanga, tous la kab somi balé. Tika kotinda batuba yinangai. Ezelo kwa malamu te. Tika kotinda batuba yina muninga. Ezelo kwa malamu te. Na 2024. Zala responsable à masumu na yo, puis zala responsable à monter mamabe na yo. Pour le problème où ils ont mal assez, ils ont à monter à mabe. Voilà pourquoi dès que tu as un problème avec ta soeur, au bandiko benga, au bandiko expliquer, au bandiko ba parce que au lingi batunye surtout, batala ndekora ndengo zotala eteza ndengo. Au monde ozana, banda o lubango souvent. Bato bazo ignorer lelo, ils savent attendez-les. Il faut que tu la phrase wana attendez-le uzwa. Attendez-le usoma mutuka. Attendez-le au voyager, attendez-le pour ce balopam, attendez les bien-aimés, ba présent bazoleka, ba poste échangeaka, bien-aimé, mais on nzamba lobaka on etikalaka. Yo, il faut que tu attendez-les. Ya poni no limiter nzambe no kia ko selo tena ano. Kaba owana kande ba mati avion. Kaba owana kande ba boti, nde kaba bali. Yaya, basilisi na bango te ba voyage, o kobota. Bakangi ba hôpitalité maternité kangami te pona yo oba voyager yaya basilisi ba avion te basilisi ba visa te po nini ozo limiter nzambe na yo yaya oba bali ngana obala mko nini âge avancé yaya na biso ke bakangi ba église po ba pambola pe libala na ote zana konzima tika olela tika ko limiter nzambe no yaya ya yo pe kalate zoya nalobi kalate ya yo pe otatola yo pe kalate ya nzamba osala tika ko limite aza wana oyoka nyonso tolobaka yokaka na ye nalingi kaka naloba ete tika bato bayina yo bato batonga yo bato bafinga yo ozala salite na miso ya bato kolinga te ozala salite na miso ya nzambe dima ozala na yo salite na miso ya bato na miso ya nzambe te boyoka kaka bandeko ndenge bazoloba yango wana esepelisaki nga baparole na bango nazozwa nazotyela bino bomeka koyoka ya bafrère mosusu basere mosusu balobi natiki bino bolanda nazopesa bino kaka ceci. Moi je comprends pas. Jésus-Christ leur apandaki ko sauver bato abandonne banaye va. Ne parle pas que c'est moi que je t'ai sauvé, ne parle pas de moi. Va, ne raconte pas. Va, ne fais pas ceci. Va. Je vais te suivre à le bino kende. Abikisa qui 10 personnes. Mais il y avait toujours moko de aleka qui courant de grâce et pas ensemble. Alors je vais te dire ceci mon frère. Kolinga kakomiku misamate. Même na Matthieu 6. Bon, bah, Victor a lingué Matthieu 3, oui. Dans Matthieu 6, verset 2. Alors, donc, lorsque tu fais le monnaie, ne sonne pas de la tempête devant toi, comme font les hypocrites
dans le synagogue et dans le rue, afin que d'être glorifiés par les hommes. Je vous le dis en vérité, ils ont leur récompense. Mais quand tu fais les monnaies, que ta main gauche ne sache pas, parce que c'est ta droite. Fais ta droite afin que ton monnaie se fasse en secret, et ton Père qui voit dans le secret te le rendre. Na Matthieu 6 verset 1. Lelo oyo opesi moi domoko quelque part tempête. Nalo banzambe merci pour na réseaux sociaux. Lelo bato mususu bakombi pe bato pour na réseaux sociaux. Il fallait kaka ba DVD tikala ba CD ba cassette. Seigneur. Lelo komi opesi muto kabe muto beti lo non. Nzamba linga ngobongo te mon frère ma sœur. Opesi tika ete za la secret yo na nzambe. Na kei. Na bolo ba mingi. Na suki wana. Tokei. Ka toujours na Matthieu. Na verset 5. Lorsque vous priez, ne soyez pas comme les hypocrites qui aiment à prier debout dans le synagogue et en coin de rue pour être vus des hommes. Je vous le dis en vérité, ils ont leur récompense. Mais quand tu pries, entre dans ta chambre, ferme ta porte et prie ton Père qui est là dans le lieu secret. Et ton Père qui voit dans le secret de le rendre. En priant, ne multiplie pas de vaines paroles, comme le païen qui s'imagine qu'en forçant de la parole, ils seront exaucés. Ne l'en ressemble pas, car votre Père qui sait de quoi vous avez besoin, avant que vous le lui demandiez, voici donc comment vous devez prier. J'aime bien ces deux paroles. Alobi kota na chambre na yo. Kanga porte. Senga masoza nango posa kopesa yo. Lelo tokomi ba pasteur. Na yo ki témoignage moko awa lobi. Elinga osala nga makambo ba pasteur te. Je vous dis qu'un jour on parlera. Le moment viendra. Le moment ju. Zambe akobatela. Zambe abatela biso. A protéger biso na batak. Na ba problème. Na ba difficulté. Soko oza kopesa mon frère, ma soeur, maman, papa, yaya, leki. S'il vous plaît. Kolingate batu nyoso ba mona yo. Jésus-Christ alobaki na ba disciple na ye. Je vous avais donné gratuit. Donnez aussi gratuitement. Alobi va fait le disciple. Fais mes disciples. Voilà. Allez-vous faire mes disciples. Alors elle a dit, là, beaucoup kende. Okende ko prêcher. Quand tu finis à prêcher, tu sors au poupoli makolo na yo bimoke. Kosenga ni mai, ni fourchette, ni que ce soit. Soki ba pesi yo ozui. Abi soki ba pesi yo koboyata ba pesi yo koboyata ozui. Mais si ba pesi yo te kosenga te kozwa ni fourchette ni quelque chose bima. Mais le lotin
prophétie et comme un bongo. Prière d'offrande, prière de prophétise. Est-ce que Jésus a bandaki ko prophétiser bato bando singa mbongo? Il y avait Simon Pierre, hein? Alobaki na seta mazalaki afandaki pembeni ya temple. Azalaki koka. Asengi Pierre mbongo. Bazalaki na Jean. Pierre alobi nazana ni quelque chose à kopesa yo, mais nazo pesa yo eloko eleki nyonso wana. Na opesa ka eloko nga na yebi kombo ya Jésus Christ Nazareth. Tu crois à lui. Si tu crois à lui, lève-toi. Et mobala nandimaki le même instant a telemaka kindaki. Asenga kete pesa ngambongo kwa na bikisi otamboli. Pourquoi les lots beaucoup mieux que ça? Dieu nous a dit dans Matthieu 7. Boko yina nango pinonga etali ngai teo. Na chalinette nanga. Toko mata net pona otanga. Parce que bekichi toko momo nango trop muke. Dans Matthieu 7 verset 21 lobi. Celui qui me dit Seigneur, Seigneur, n'entreront pas tous dans le royaume des cieux, mais seulement celui qui fait la volonté de mon Père qui est dans le cieux. Plusieurs me diront à ce jour-là, Seigneur, Seigneur, nous n'avons pas prophétisé par ton nom, nous n'avons pas chassé des démons par ton nom, et nous n'avons pas fait de beaucoup de miracles par ton nom. Alors je le dirai ouvertement, je ne vous ai jamais connu. Retirez-vous de moi, vous qui commettez de l'iniquité. Mutema pasi, mukolo ya suka, mukolo ya pasi, mukolo ya suka mokolo ya kolila toyoka bakombo epai na Yesu, toyoka bakombo epai na Yesu, Yesu mokonzi mokolo ya suka Jésus naleli zambelanga Zambi papa kombolanga na yokite laleli Zambi nanga Zambi papa tala lisusa pana yeba Zambi nanga ningalini abosa ninga kaka kombo ya Nzambe azamwana Nzambe azamwana Nzambe azamusali ya Nzambe. Vous aimez bien d'adorer les gens. Vous adorez les gens au lieu d'adorer Dieu. Bongi ko boke la bato ba fleur. Bino la dimanche ko kende église etende lobe ko kota lola mon frère. Ko pesa ba donte ba offrande te ba nide lobe ko kota lola. Zamba lobi bolingo et marcher dans la crainte de Dieu. Mieux que l'obéissance que le sacrifice. Nyoso zo sa na sa mukileza nango pamba en vain. Mukola soka Nzamba ko wanga na yo. Pasi, pardon, nazanga na nga nyoso mokili. Nazanga nyoso nazanga Nzambe te. Alors mon frère, ma sœur, kangama na Yeshua Mashiach, il est la vie, la vérité et le chemin. Il est le chemin, la vérité et la vie. Celui qui donne tout. Il a dit que je suis la lumière dans ce monde. Celui qui va me suivre, il sera la lumière. Bine bozaka kawana, oh na mona kindoto, oh na lota kindoto, oh Nzamba lobi boye, oh Nzamba sali ceci, nazalaki boye, oh na sali bolingi jamais. Côté ya, ce qui est dans la parole de Dieu. Kaka na lota kindoto. Wengi ka babiloka bongo nde kotala kokomate o entela sali bo manika bunji bo
nana salibo, oh nana zongesi bo, oh nani boy, oh bafinge intel. Vous êtes qui au juste? Nzoto eza nango mabele ya pamba, nzoto koleka. Toza bato tokoleka. Oh, Jésus que ça y a kalata ikutu nzoto mutu lokola ngana yo, anjimi amikitisi, babomi epo na yo nanga, bafinge, bachole, baimilie, basabote, alobaki ni ani o. Moi parce que déjà banda robik ça se bafinge, abandaki kofinga bango. Azaki na bato babanda kokotela botika ye, aza mosali ya nzambe, aza nzambe, aza mwana nzambe, botika ye. Abandaki badna nga bandaki kokotela Jésus. Wape Jésus abanda tambola na ba gadi corps. Mutuka nini Jésus abandaki kotambola nango. Ndaku nini Jésus abandaki kolala. To visa ni Jésus abandaki kozwa po ya voyager. Jésus abanda voyager sa visa. Abandaki kutu kotambola makolo abanda tambola na kati na likola ba meme to ba chemoto ba cheval makolo. Akeke ba mboka nyonso makolo. Akenaki na ba avion na ba bateau. Abanda tambola ba bateau ezalaki tsa abanda tambola ba bateau ta. Abanda tambola makolo. Mais yo, yango te. O mati oke kozo avion fo kanga photo fo sala ni ba mona yo mokili mobimba. Faut apprendre d'être discret. Kosala makambo na discrétion. Kosala ka makambo za discret bongika koza kaka batu moko fo bosinga ka discernement. Pardon. Bolingi kosala makambo trop na ba discrétion bolingi koza trop discret. Bosinga esprit ya discernement. Et là makambo so boko lobate. Mais c'est pas possible. Calmez-vous un peu. Cherchez le royaume de Dieu. Jésus-Christ revient bientôt, mon frère, ma sœur. Changez-nous. Cherchez la paix à tous. Aimez-nous. Soutenons-nous. Arrêtez de critiquer. Ya leki, ya sali, ya nini. Non, arrêtez-vous. De bonnes choses à vous tous. Je vous aime beaucoup. Aimez-vous. Partagez. Commentez s'il vous plaît. Partagez, commentez s'il vous plaît. Partagez, commentez s'il vous plaît. Restez toujours branchés sur notre chaîne 12 disciples de Jésus. Et likez, commentez. Abonnez-vous massivement. Abonnez-vous gratuitement. Abonnez-vous et faites abonner les autres. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup. N'hésitez surtout pas de partager nos liens, s'il vous plaît, et de liker et de commenter. Je vous aime beaucoup. Plein de bonnes choses. Bon début de la semaine. Zamba batela moko na moko. Ba gros bisous. Merci. Tant de peine, nous te disons merci pour ton amour, pour ta beauté. Merci parce que tu as commencé avec nous, Alpha. Et tu as cheminé avec nous, Emmanuel. Et tu as fini avec nous, Oméga. Mon âme te dit merci. Sois loué, sois béni par les noms tout puissants, Seigneur Jésus-Christ Nazareth. Et nous t'en supplions, nous te disons Amen.